bandeko tosangani awa ondako ya Nzambe lokola ba Israel basangana ka ngomba esante tozali okosoba mwinda moye tokoki kolebetelete tobele mena elike enene epai ya mokonzi oyo akopesaka biso bolamu alimbisa biso mpe akabela biso makabo na ye. Bala banzambe boboto bondeko lomingo loleki tolataki elamba langi mosusu lelo tolati elamba langi eye elingi koyebisa biso polele te tosili toyingeli o eleko ya karesimo. Eleko ya karesimo ezali eleko oyo moko moko ya biso amitalaka po amiye ba malamu moko moko ya biso amitalaka po amilinga malamu mpe Yesu Kristu nde ayaka kosalisa biso na ntina wana. Karesimo ezali ntango kitoko po ya biso ya kobongola motema ya kokoma bato basika ya mwana tolekisa ntango eye na ndenge longo bani na ntina te tozwa mabongi to bangrasia ya karesimo. Bandeko tozali awa biso na biso ba Kristu bandeko basusu batiki biso bakomi omboka Nkolo Nzambe tosambela motema moko na bango mpe na basantu banso libonzalieli santu lisangisa biso libotalioko. Santu Maria yo moboti wa Nzambe tala losambo ola biso zala mpe na baebonso bakobotela libonzali ya misa lelo. Santu Maria yo mobateli ya paroisi ya biso tala losambo ola biso zala mpe na baebonso bakobotela libonzali ya misa lelo basantu balikolo bino bato bokomono Nzambe zalani losambo ola biso zalani mpe na baebonso bakobotela libonzali ya misa lelo mwa esengo bakanja na mwa esengo anuarite bino bana Kongo baye bosalelaki Nzambe na motema molamu zalani losambo ola biso zalani mpe na baebonso bakobotela libonzali ya misa lelo na mpe bino bankoko babiso bino baye bosalelaki Nzambe na motema molamu zalani losambo ola biso zalani mpe na baebonso bakobotela libonzali ya misa lelo maboko likolo bandeko tosambela mokonzi. Nzambe wa bokasi bonso karesimo mobimba tokokanisa mpasi ya Yesu mpo toyeba bolingi alingaki biso mwinda mwa Kristu motanela biso bongo tobongisa ezalele ya biso tokobondela bongo.
Mokoli Nzambe, lokola likomami obuku ya mibeko. Eteni ya tukumi bale na motoba, molongo mwaminei, kino zomi. Omikolomina, Moze alobi na bato ba Israel. Nganga Nzambe ya koyamba ekolo etondi na mbuma ya yango ya bilanga bya pino. Akotia yango liboso ya altar ya mokoni Nzambe wa bino. Omiso ma mokoni Nzambe wa bino, bokoteleme pe bokoloba boye. Kolo wa biso, mo Aram, azalaki kotelenganaka, akendeki o esipeti na bato mingi te. Tango bafandaki kuna lokola bapaya, bakomi ekolo enene. Ya bokasi pe ya bato baike. Ba esipeti, bakunyokolaki biso, pe bayokisaki biso pasi, batindaki biso misala makasi. Kasi tobelelaki mokonzi, Nzambe wa bakoko ba biso, ayokaki losambo na biso, amonaki mawa, pasi pe bowombo bwa biso. Na bokasi bwa ye, Nzambe abimisi biso o esipeti, na bikela bya somo, na bilembo pe na makamwisi. Akambi biso te tokomi awa, apesi biso mokili moye, motondi na mabele, mangombe pe ma mafuta manzoi. Sika otoye na mbuma ya yambo ya bilanga, iye yo mokonzi opesi biso, pe Moze abakisi. Bokotia mbuma ina oboso kwa mokonzi Nzambe wa bino, pe bokokumba mila ye. Bandeko, liloba ya Nzambe wana. Psalm. Wakati ya mazi, otika na niso mkoti. Kristo akambaye akobika
Yezu aye kofumulela bato bonso nzela ya libiki. Bandeko, na bokebi lisusu, bonso tolanda. Mokanda wa Santo Polo ona ba Kristu ba Roma. Eteni ya zomi, molongo walikuwa kino zomi na misato. Bandeko, omikanda misantu tokotanga te, liloba nyanzambe nizali pene pene na yo, omonoko mwayo pe omotema mwayo. Tozali koyamba mpe kosakola liloba liye. Okobika soki soko osakoli te Yesu azali mokonzi, mpe soko ondimi kumotema te Nzambe asekisi ye kobabwa. Ya solo, soko oyambi liloba ya Nzambe kumotema, Nzambe akokomisa yo soko osakoli liyango akobikisa yo. Ekomami bongo mikanda misato. Moto akondima Nzambe akoyoka soni te. Yango wana Bayuda, Bayuda na Bapagano bakeseni te. Baso bazali na mokonzi se moko oyo akokabaka makabo maye na bayebanso bakobondela ye. Nzambi bayebanso bakobondela kombo ya mokonzi bakobika. Bandeko, liloba ya Nzambe wana. Mokonzi, maloba mayo mazali mosolo, mobeko mwayo mokobikisa biso. Moto akobika bobele na mama te, kasi na maloba ma Nzambe. Bandeko, nganga Nzambe alingi aloba, bonso tofungola matoyi mpe toyoka ye. Na tina ye na bonso totelema. Bandeko, mwana wa Nzambe akomi moto. Mikolo mina
azalaki kolia te ekomi mokolo mwa suka ayoki nzala. Zabo nalobi na ye, soko ozali mwana wa Nzambe, loba na libanga liye libongwa na limpa. Yesu azongiseli ye, ekomami te moto akobika bobele na mapa te. Zabolo abuti na ye olikolo pe alakisi ye biloko biso bya bokonzi bwa nse. Alobi na ye, nakopesa yo bokonzi pe nkembo ya biloko bina biso. Zambi bapesi ngai biango pe nakopesa biango na oyo nalingi. Bongo soko okumbameli ngai, nakopesa yo biango biso. Yesu azongiseli ye, ekomami te okokumbamela se mokonzi Nzambe wa yo, okosalela bobele ye moko. Na nsima akei na ye o Yerusalemu, ati ye o motondo mwa tempelo mpe alobi na ye, soko ozali mwana wa Nzambe omibwaka onse, Zambi ekomami te mpo ya yo akotinda banjelu ba ye babatela yo. Bakomi mpe banjelu bakomeme yo o maboko mpote lokolola yo lotuta libanga te. Kasi Yesu azongiseli ye, ekomami te okomeka mokonzi Nzambe wa yo te. Awa Zabolo asilisi kosenginia ye na ndenge nyonso atiki Yesu kino mokolo elaka ekokoka. Lokumu na yo Yesu. Batata, bamama, bandeko, bana banzambe, boboto, bondeko, bandeko, boyebi tina nini ngai nasepelaka na eklesia na biso. Po eklesia na biso esalisaka biso tokota na kati ya bomoi bwa Yesu Kristo. Uto abotami ya moto abotama te atei biso, atikeli biso maloba maye, aniokwani, akufi, asekwi, abutio likolo, atindeli biso li mosantu. Eklesia na biso epesaka biso tango inso mabaku pote tokota na bomoi bwa Yesu Kristo, toyeba Yesu Kristo malamu. Eleko eye tobandaki kuto mokolo mwa misato mwa putulu, eleko yango ebengami karezimo. Karezimo elingi koloba te mikolo tuku ine. Toyoki yango na sango elamu, Yesu Kristo akei o eliki alekisi mikolo tuku ine. Biso mpe bakristo lelo na eleko eye tokolekisa mikolo tuku ine. Eklesia pesi biso tango wana pote ezala libaku. Libaku ya nini? Libaku te moko moko wa biso amiyeba. Libaku te moko moko wa biso amilinga. Po tango mosusu ndenge tozalaka awa tomiyebi te nga nazali nani, namiyebi te nga nazali kotambola ndenge nini, namiyebi te ya wana nazali kotambola tika na tambola boye, ya wana nazali koloba tika na loba boye. Ntango mosusu mpe toyebaka te, tomilingaka te. Ya wana eleko ya karezi ezali mpo ya moko moko wa biso libaku tomiyeba mpe tomilinga. Kasi mpo te toye tomiyeba mpe tomilinga, biso moko tokokoka te, biso moko tokokoka te.
to sengeli na moto oyo akolakisa biso ndenge biso tozali pote to miyeba to sengeli na moto oyo akolakisa biso ndenge biso tozali pote biso moko to milinga muto yango nani Yesu Christ po Yesu Christ azali kokoba kotambola elongo na biso na mobu moye ya ngolu ya Nzambe mobu moye biso banso to yebi tozali koluka to yeba to kota na bozindo wa ngolu ya Nzambe po Nzambe wa biso azali Nzambe ya ngolu notre Dieu est miséricordieux ya mwana Yesu Christ atandeli moko moko wa biso loboko karezimo ezali libaku pona moko moko amona ndenge Yesu Christ atandeli ye loboko alobi yaka totambola elongo yaka totambola elongo ya mwana na karezimo mo Christ moko moko akotambola elongo na Yesu Christ pote Yesu Christ alakisa ye ngolu na ye soko tamboli yo moko okoyeba nzela te okobunga soko tamboli yo moko okoyeba makambo te talatina wana sango elamu ya lelo sango elamu ya lelo monguna satana akanisi te ayebi akanisi te ayebi makambo monguna satana akanisi te ayebi liloba lya Nzambe monguna satana na lolendo na ye akanisi te ayebi liloba lya Nzambe koleka Yesu Kristo ya wana ayeko sengini ya Yesu na maloba manza Baba Nzambe boboto bo comprendre amo monguna akanisi te ye ayebi aleki Yesu Kristo na koyeba maloba manza tala erreur oyo ekoki kozala na biso tala nzela ya mabe oyo ekoki kozala ya biso kokanisa te soki tolingi komiyeba biso moko kokanisa te soki tolingi komilinga biso moko te soki tosali te totambola biso moko tokosala lokola monguna satana monguna satana abimisi makambo moko mpo na biso ezali ndakisa oyo biso tokoki kolanda te ye aye akutani na Yesu Kristo abandi soko ozali mwana wa Nzambe abandi liboso kotia tembe biso tosala bongo te na eleko ya karezimo mokolo moko te totia tembe soko ozali Yesu Kristo ata na losambo na biso tolobaka bongo te nous ne devons pas utiliser la condition si tu es te biso ne toko utiliser affirmation boyambi na biso ezali kotinda biso totia tembe te soki Yesu Kristo azali mwana wa Nzambe to te tosi toleka stade wana moto oyo na losambo nde akoloba soko ozali Nzambe soko ozali mwana wa Nzambe salisanga na likambo boye soko ozali mwana wa Nzambe sala boye soki naino akoli na boyambi te moto oyo akoli na boyambi asi aleki stade wana ya koloba soki ozali mwana wa Nzambe biso tokoloba ozali mwana wa Nzambe ozali Yesu mokonzi mpe mobikisi wa biso ozali tokotia tembe te sango elamu ya lelo elakisi biso mpe te na eleko ya karezimo tokotambola ndenge nini tokozala lokola bana kelasi mwana kelasi azali moyekoli moyekoli azalaka liboso na ye na moteyi moteyi soki batamboli batamboli moteyi ya kotala te mateya oyo ngai nateyi eske moyekoli ayekoli yango akangi yango yango na moteyi akosala nini akopesa oyo babengaka examen
oyo babengaka interrogation. Mwana kelasi oyo azali koyekola akoki koya asali yango. Tango ye azali kosala interrogation to examen, akokanisa te biyano biso ye akopesa ezali ya solo, mpo moto moko te alingaka akweya. Biso nyonso tolingaka tolonga. Kasi okomona boye molakisi tango akozwa papier asali nini, atali biyano alobi te oyo osali mabe. Soki ezalaki na français, français na yo okomi yango mabe. Soki ezalaki na lingala, lingala na yo okomi yango mabe. Soki ezalaki na anglais, anglais na yo okomi yango mabe. Soki ezalaki mathématique to algèbre to nini akokorige. Tango akokorige azongiseli yo papier. Tango yo kotanga papier, otali esika eye yo salaki mabe okoli. Mbala ya sima eloko wana okokweya lisusu te. Mbala ya sima okokweya lisusu te mpo ndenge moteyi akorige abongoli alakisi yo epai osalaki mbeba ekoteli yo na moto. Eleko ya karesimo ezali pe eleko oyo biso pe tokotambola lokola bayekoli ba Yesu Kristo. Tomibomba te, tomibomba te, toyoka soni te, tosala pe semblant te, kasi tozala lokola bayekoli. Moyekoli na kelasi oyo amibombaka, oyo azalaka moyekoli ya mabe, asalaka nini? Examen ezali koya, na esika te akende koyekola ye alobi nini? Ngai nakotriche, ngai nakotriche. Kati na biso namoni bato ebele batrishaki, banda osandi bwanda obenga onini o donc voilà bwanda obenga onini o bato ebele banda otrishe na esika yekola akomi kotrishe. Kotrishe ezali kosala sambla, ezali mabe. Ata ozwi bapoint na tricherie ezalaka malamu te. Napesa ndakisa ozali mungaka, ozali koyekola medicine, otrishaka otrishaka. Baza kopesa yo bapoint, mokolo bakopesa yo moto ye oyo sala ye operation nini yango ekoya okoboma ye. Yango wana na eleko ya karesimo tozala vrai envers Jésus Christ, tomilakisa bo bayekoli epai tokobeta libaku Yesu nde moto akolandisa biso awa obeti libaku. Epai tokokende nyoka nyoka bobele Yesu Kristo nde moto akolakisa biso awa ozali kokende nzela mabe. Moto mosusu te, moteyi mosusu te akolakisa biso, bobele Yesu Kristo ye moko akolakisa biso. Yango wana tokomituna akolakisa biso ndenge nini. Eleko ya karesimo ezali mpe eleko oyo ya koyoka liloba ya Nzambe. Bandeko, eleko ya karesimo ezali eleko ya koyoka liloba ya Nzambe, ya kotanga liloba ya Nzambe, ya kokota na bozindo bwa liloba ya Nzambe mpo liloba oyo eklesi ezali koponela biso mokolo na mokolo ezali na likeya moko moko mpo na bomoi na biso. Mokolo na mokolo fungola nai ata sango elamu oyo bapesi yo okoyoka Yesu Kristo azali kolobela yo na sango elamu wana. Soko koti na kozindo wana Yesu Kristo akoyebisa talani eloko oyo osengeli kobongola na kati ya bomoi bwa yo, tala eloko oyo osengeli kokorije na kati ya bomoi bwa yo, mpo nzela oyo ezali kokende ezali nzela ya mabe. Ndenge Yesu Kristo akorijaki Satana, akorije ye kaka na liloba ya Nzambe, bobele ndenge wana Yesu akokorije biso. Yango wana tozala eveye toyoka liloba ya Nzambe, tokota na bozindo na yango mpe tosale na yango. Karesimo nde yango wana, karesimo nde yango wana ezali libaku monene epesameli biso. Eleka kaka boye te, boloba te mobu na mobu ngai nasalaka karesi te. Karesimo ya mobu moye ekeseni na bakaresimo oyo eleka.
Karesi moya mokumo ye ezali ya 2016. Na 2016 oza na mbula mbuna. Ezali mbula oyo zalaki na mote na mbu oye liki. Yango wana limbaku oye pesa meli biso totambola elongona Yesu Kristo. Ako bongo la biso, ako lakisa biso, nini ya boto sengeli, pote nasuka ya botamboli kwa biso, biso banso, tokufa elongona Yesu Kristo, peto sekwa elongona ye. Elili mosusu na koliko pesa, pona karesimo, pote tu manyola yango malamu, pote kote la biso malamu, ezali lokola motuka. Motuka, soko lingi motuka na yo, ezala na mibu ebele, bele, bele. Mosali motuka, akoloba, soki otamboli, sima ya ba kilometre, kilometrage boye, telemisa motuka na yo. Kotisa yango na garage. Moto oyo azali na garage, akotala piece moko, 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 moko. Oyo ebebi, akoloba, oyo ezali ya kobeba na longola yango na bwaka oyo akoki kosukola akosukola alobi na sukoli yango mpe nazongisi yango okomona ntango motuka ekobima na garage ekotambola malamu mpenza motuka yango nini nzoto na biso totamboli banda pasika oyo eleki te totamboli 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 sika wa tabu ya kokotisa motuka na garage za ekoki karesimo ezalite mokristu moko moko akotisi motuka bakobanda kotala eloko moko moko lokola na garage babandaka kotala moteur batali ba pneu bakotala minda bakotala boye biso pe na karesimo bako Yesu Kristo akosalisa biso totala ndenge nini miso na biso monaka eske monaka malamu emonaka na nzela oyo akokumisa ye ndenge nini tokanisaka kokanisa na biso sengeli tokotisa yango na garage esukwama ndenge nini tolobaka maloba na biso ebimaka tosengeli monoko oyo ekota na garage basukola ngo malamu malamu po te ebimisa maloba kitoko motema na biso esengeli bakotisa mpe motema na biso na garage eske motema ngo elingaka mpenza ndenge esengeli kolinga kotambola na biso esengeli bakotisa ngo na garage eske esika biso tokendeke ndenge totambolaka esengeli bomoi na biso mobimba karesimo ezali libaku soko kotisi motuka na yo na garage na garage basali yango ya entretien kotambola malamu na mboka oyo tozali na yango baye bazali na mituka bayebi soko okotisaki yango te okomi danger public okutani na polisi akosala yo akokanga yo posali mbeba ndenge moko mpe na biso soki tokotisi nzoto na biso te tokomi danger public na eglise tozala ndenge wana te yango wana Yesu Kristo aye atandeli moko moko ya biso loboko kotika loboko na proche te pesa Yesu Kristo loboko po totambola na ye asalisa yo abongola oyo osengeli kobongwama na vi na yo alakisa yo oyo ya malamu osengeli kosala po te otangama moyekoli wa ye oyo azali na matoyi ya koyoka oyo alingi kotambola na Yesu Kristo na karesimo tosakolaka boya mibwa biso mpo ya kokokisa maloba maye toyoki na litangi ya mibale soki tondimi kosakola boyambi na biso biso banso totelemi mpe tolobi na yambi Thank you.
Bande komalo ba manzambe mafungoli miso miso. Toyoki pe toyebi manso. Toyoki osango elamu. Ndenge monguna satana. Asaleli liloba lya nzambe na ndenge ya mabe. Tawo mosusu miso pe tolanda kaye. Toyoka liloba lya nzambe kasi tosalelaka yango te. Soki toyoki liloba lya nzambe esengeli kotinda biso tolinga Yesu Kristo, tolanda ye, kasi biso tolandaka Yesu Kristo te, ya mwana tosalaka masumu. Kongo sikao, tosenge nzambe, apesa biso nguya, tobongisa ezalele na biso, toboya monguna satana, oya komemaka biso na masumu, tosenga molimbisi epai ya Yesu Kristo. Mokonzi nzambe wa biso, lokola sotre kangami na loposo la moto, pe komele makilama ye, sebongo, lisumu, likoteli biso, pe libebi sibomo ibwa biso, nani akobikisa biso, obele mwana wayo, mokonzi wa biso Yesu Kristu, mokonzi yoka biso mawa. Ya solo mokonzi Yesu,
Oh.
apesi biso tango eye ya karesimo oya kolela masumu mabiso bongo tozwi maloba kitoko oya kolela masumu mabiso ya mwana tolobi tata mosantu yoka losambo la biso longola posa ya mabe o mitema ya biso oya libota ya mwana wa yo Yesu Kristo limbisa biso mabe tosali waka masumu mabiso mai bozindo bosana bango libela mpe otinda eli mosantu azala o mitema ya biso okobondela bongo okombo ya Yesu Kristu mpo na mei mokonzi wa biso obileko biso seko bana banzambe boboto bondeko yoki osambo elamu ya lelo monguna satana ayebi liloba ya nzambe te azali na liloba ya nzambe kasi azali kosalela yango te to azali kosalela yango na ndenge ya mabe liloba ya nzambe soki ozali na yango okotia tembe na Yesu Kristu te mpo Yesu Kristu wana asangisaka akabolaka te yango wana kopesa biso boboto boboto wana ezali elembo ya kopesa biso kimia ya kosangisa biso kasi ya kokabola biso te tozwi yango mpo likambo tokopesa yango mpe na balinga boboto bwa mokonzi bozala na bino banso awa lelo tozali mpe kosepela eyenga ya bolingo Saint Valentin soki mpe ya yo bolingo azali pembeni lakisa mpe bolingo ya opesi mpe ata bisi ezali feti lelo ya bolingo babombaka yango te balakisaka yango polele soki mpe aza ya yo te pesa kaka lokoko a boboto bwa mokonzi bozala na bino banso bandeko mpo ya bolingi Kristu botombela na boboto Mateo
boloko biase bizali sepamba bandi malisusu kotosa mibeko mya nzambe to sabe.
Bilobaliatambe la kisibiso tebo moye uche pai na yo. Yangwana tozali kotondo yo. Kuna likabo ya bomoye. Opesi Mariana, Graceline, Mesaki. Loko kona yo zala na ye. Apola, na boye biyo. Na bolingi yo, pe na bosale biyo. Mokonzi tozali kokoba. Mogu moye ya ngolu ya yo. Ya mwana tuliki kusala lo sambo biso baso. Tozo afeye na biso. Pe na suka netu zi lo sambo ya jibile de la misericorde. Très miséricordieux Jésus qui accorde à tous avec son abondance les grâces du trésor de la miséricorde. Marche avec nous. Corrige nos conceptions et nos manières de vivre. Aide-nous à changer ce qui a changé dans nos vies. Nous t'en supplions par l'inconcevable amour dont brûle ton cœur pour nous pauvres pécheurs. Amen. Nous sommes là. Baninga ebele bazali na kokoso na nzela ya bolingo lelo pe ezali lipamu ya kokonzela bandeko bonso baye esika te bolingo epesa bango esengo bolingo ekomi koniokolo bango tosambela mpe mpona bango Oh,
mali bonza ya biso banso. Mokonzi ya ya mali bonza ya koma oko mayo. Oya lukumu ya koko ya ye. Oya kulamu kwa biso. Epo ya kulamu kwa iglesia ya kubima. E mokonzi, na misa ya lelo, tobati kolengele e yenga ya pasika. Salisa biso to bonzela yo mabonza na motema molamu. Tokobonde la bongo, oya Kristu mokonzi wa biso, obileko biso seko. Amen. Mokonzi ya sala na bino. Akamati limpa, atonio, abukili yango,
apesi baye koli baye alobi kamata bolie yango bino bof eye ezali nzoto ya ngai na kokaba yango mpo ya bino. Et si les bambokolia, à Kamati Penken, à Tondio Lissus, à Pessi Baye, Koli Baye, à Lobi, Kamata, Omele Yakomino Banso, et Ezalin Kenya, Makila Mangai, Makila Mabondeko, Wassi Kampe, Wasseko, Makoso Panapoya, Bino Pekoya Bato Banso, Natina Tebo, Swaboli, Missiwa Masu, Bosala Kapoye, Oyako Kanisangai. Na lisa lisi liyambolu ya yoto boya masumu seko
Mais ma maman peut la bisoter. Nous allons éliquer à Koyoka et Segoyo, laquelle a qui biso. Mais tout le monde a mon colo, Jésus Christ, mon conduit à biso à Kosonga. Thank you.
Oh,
bongola motema pe ndimasa welamu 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 Awa tozwi putulu elembote todimi kotambola na karesimo eye karesimo ezali ntango ya kobanga te kasi ntango ya kotambola elongo na Yesu Kristo bongo sika watukomi osuka totombela mwana wa biso mbotama elamu Mariana Graceline Mesaki akokisi mbula moko ateleme toyembela ye Thank you.
même vous attirer, vous pouvez lever la porte. Jésus.